Basibi biso na masoko mpo na nini? Tokomi otya thermomètre na zali lisoko, toyeba température mikinza nango. Elongolanga mino. Libala eza couverture, eza buka lopango te, c'est normal. Nakendaka bala Kaino wapi? Abraham abimaki na mwana mosala bokonasana. Na français balobi ni faut reconnaître libologie te, pas de lisoko. Salanga merci te mpo na peso eloko te. Balandi biso, baza miyiba, osa mpo bayiba biso biloko. Ensemble les amis, samedi soir ici c'est Paris, Paris c'est magique. Donc Château Rouge toujours, tozali awa, RD Congo .fr de César. Quel fer à repasser comment? Voilà, donc bon, toza awa na Adrienne, ouais. Adrienne de Paris. De Paris, yanga Adrienne de Paris te, toza na kati ya France. Bon, toza na France. Non, c'est ça. Moi lisolo mpona baninga bazolanda. Lisolo mpo bango bakolanda biso, mpo mpasi ekoti na poto. Toza so ndenge ya kala te. Poto kala, yo omoni mobali ake Kisasa, osepeli na ye. Ya lelo, soki akoma ozongokata, moto awuti Maluku nakati, bango nyonso babeti bacostume boye, nakati bawuti misala nza nde na mameri bon. Balobi Adrienne, donc yo nde impoli ya Paris. Nga aza impoli, bango baza deux poli. Ebongo nga kuna naza impoli, naza moko, bango baza deux poli, c'est ça. Parce que na français balobi il faut reconnaître libologie te, pas de lisoko. Il faut reconnaître the vote salmi avec my boy. Wana anglais. Bon, mibali basibi biso na masoko mpo na nini? Tokomi otya thermomètre na zali lisoko, toyeba température mikinza nango. Elongolanga mino. Vraiment, papa balati kitoko boye. Balati kitoko te, balataka kitoko soirée te. Soki moto alati kitoko na soirée, uti oyibelama na magasin, oyebi yango te. Ebongo Paris balata yango kaka kitoko mikolo moko te, mikolo nyonso. Moto mokusa yango buko face. Nakela libala yaza papa na ngai te, papa na ngai na bapapa mpo na nini? Libala eza couverture, eza buka lopango te, c'est normal. Nakendaka bala Kaino wapi? Abraham abimaki na mwana mosala bokondanaka ye. Ebongo Kaina abomaki Abel, abimaki na mama ne mpo ya nini? Mwana mwasi awutaki wapi? Balobi kaka bato bazalaki na mokili, kaka bato mibale baya mibali, Kaine na Abel. Bo mwana mwasi awutaki wapi? Ebongo ezali ndenge wana. Kosalanga merci te mpo na peso eloko te. Balandi biso, baza miyiba, osa mpo bayiba biso biloko so na saki na yo. Ebongo Vraiment, c'est toujours ça. Ça, c'est pas bon français que vous parlez, ça, c'est français de Belge. Oh. Parce que si vous te dites que je connais pas bien parler français. Vraiment, les amis, merci. Quels amis? Est-ce que vous savez que Defao a sorti un nouvel album? Album? Quel album? De Defao. Général Defao. Moi, je n'ai pas rentré dedans des problèmes des musiciens là-bas. Oh non. Moi, je suis meilleur comédien pour faire l'amour avec vous, c'est normal. Mais on peut savoir téléphone à boye mpona nini ya monene boye? O iPhone nini? Nga za monoko monene, nakozwa telefone ya moke mpona nini? Nakobenga ndenge nini? O iPhone 9. Ebongo toza mbeba mosuni mpenza, Dioni Mbebu, ebongo. Azil, on dirait fait une exclusivité de vous. One fuck send me for back my boy, one get send ben. Oh, you wanna fuck with me? One style. Oh. Voilà. One send me go back. Au revoir les amis. RD Congo. Au revoir, Nasibayo. If you dis Nasibayo. RD Congo info.fr de César Kadi Clebo. N'a pas de Clebo. Ne faut one stand. You say one speak English. Anglais moi yango. Wana za kimbalo zondi ma yes boy koma bayo. Yanga na vieux. What you need? What you need? What you need? Encore. Ça c'est chambre, salon c'est derrière. Oh. Elenge ezaka mbala moko te, elève ekoya de sidi. Vous êtes sûr.